Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV. Réflexion avec R9 Fabrice R9 Fabrice. Mobali Mateo balingaka mwasi lolanga nini yango ndenge ozosala ngai eleki makasi kabulo tv yo lumière kabulo réflexion réflexion double cd fantomas engayo balobi elala te elamuka toujours balobi tosabone chaîne eza moko ça c'est dj maboko taka ngai wana sabone bongo bino tomoni yango na youtube toza wana moko kaka réflexion tobandela réflexion réflexion lumière kambolo yango wana balike esala biso bien tozala na nsima na mpo esala g bongo toujours réflexion réflexion lumière kambolo tv chaîne eza moko bosabone bosabone bokozala desi te lumière kambolo tv bonjour ezali ngai wa bino sœur isabelle naye lisusu liboso na bino mpona korépondre aussi na motuna oyo etunamaki concernant bana oyo ezalaki préoccupation ya sœur na biso ah, bandeko na ngai nasi baocomprendre ke naza na nzela naotambola mais namoni ke ntango telema ezala mwa mobulu na profite kaka na modele oyo boye mbote na bino baabone na biso mbote na bino bandeko na ngai oyo tosalaka na bino parti oyo ya libota monene ezalaki réflexion mbote na yo papa lumière kambulu le boss de boss euh, concernant balesbienne oyo bapede baadopte bana eza vraiment danger eza danger parce que tozobungisa bomoto tozo société ezobeba omoni bandeko na nga société ezobeba mpo na nini na bi société ezobeba soki tokomi ke kobala na mwasi na mwasi mobali na mobali c'est fini lobi eza su te futur ezalaka bana biso tozali bafutur ya baparent na biso baparent na biso bazali oyo bazalaki bafutur ya baparent na bango biso sikoyo bana wana nde bafutur na biso soki bango bakati yango ça veut dire mokili ekontinue te mokili ekontinue te tokóma na baproblème très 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 sérieux donc ezali mawa mingi bana oyo wana balobi mwana alandaka kaka baparent na ye biso toza bamiroir ya bana na biso mwana oyo akoli na maboko ya moyibi tendance ezalaka koma moyibi mwana oyo akoli na maboko ya balesbienne tendance ezali akoma lesbienne mwana oyo azokola na ndako ya pede tendance ezali akoma pede bandeko ça fait de la peine ça fait de la peine etant que moboti voilà yango bomoniki nayokaki mpasi makasi etant que moboti donc euh, merci beaucoup sœur love mpona participation na ye c'était vraiment capital donc ezali eloko moko totya na maboko bino bobondelaka na bafaçon euh, donc biso nyonso kua moto ya moto na façon na ye abondelaka likambo na ngai naloba yango wana ngai nabondelaka nzambe yo kuna obondelaka euh, bouddha yo kuna tout tosangana l'union fait la force dans l'esprit wana natiki bino mpona na balabala au revoir.